Félix Tshisekedi, viva! La bonne manière est que vous te présentez bino ba excuse. Tu es au retard en goye pambate. Maintenant, na goye sabino pona nini, to komi na retard. To zana mopaya na biso. Oye sengela ki te présenter bino pelelo. Puisque la fois passée, te présenta ki bino. Candidat gouverneur Nabiso pour la ville province de Kinshasa, mais Azaï Mogote, Azana, candidat vice-gouverneur de Konabiso Yele, Oyo, ya MLC, ya président Jean-Pierre Mbemba. Nakosenga atele mabomo nae, Nakosenga bangomi balena, ndeko Daniel Bumba Baya Awa, bomona kantike ya IDPS na MLC. Pour la ville province de Kinshasa. Allô. Vous avez la nangai? Oui. Au cause de la ambition, il y a candidat gouverneur, ce qui est normal dans toute démocratie. Mais ceux qui partent et portent choix sur Moko Nakati Nabiso, ils ont sengate que et le kaba discussion. Vous déplacez. Oui, Nazako Eb Sabino que. Okoki kozala na ambition, ce qui est tout à fait normal na démocratie nyonso mutuna mutu azala na ambition na ye. Mais ceux qui hiérarchie na bino élevé ba option balobi ke na bitumba oyo toza ko aligner joueur songolo, ça ne sert à rien ya kosala ba débat mususu. Ça ne sert à rien, il y a que ça la menace. Ça ne sert à rien, il y a que ça la moi, ma kamoko boyneti, tout ça qu'on intimide, bah tu nous soutes. Il y a mon akoyeb sabino na pokwa ya lelo. Ezate ke bangomi balé, ezala na niveau MLC, ezala na niveau IDPS. Bangonde ba pasaki concours, bangonde bazaki batu amayele koleka batu nyoso non. Eza problème ya destin etangama kiko na mukolo boye bangonde parti ekobimisa. Kote ya IDPS tozana ndeko na biso Daniel Bumba ona laksa kibino la fois passé. Tousa nao. Pesa batu nyoso mbote. Pesa bango mbote. Yango sikoyo na koeb sabino boye na ndenge omoni na koeb sabino boye kandida oyo aza ko represente IDPS na regime na biso ya tata mokonza ekolo Félix Tshisekedi, c'est-à-dire
biso nyonso toza obligé ya ko soutenir ye tina suka boza ko na ngai bino boko yebisa ba député provincial o ya biso boye. Vous n'avez pas droit à l'erreur comme en 2018-2019. Toyokani? Oui. Toyokani? Oui. Soki Naza koloba boye. Biso tokondima yango te. Puisque toza na ba député oyo bazalaki élu na liste na biso ya IDPS na ba mosaïque na biso na o ya MLC toza kokoma na 26 député. Bozakola nangai? Bozakola nangai? Mutwata mokote akoki koyebisa biso ke ngai na gagné. Ako expliquer biso ako gagné ndenge? Si par malheur mutwake koli ambongo ya bato. Asongisa mbongo ya bato. Bozakola nangai? Parce que tokotika eloko wana te. Biso tozalaki de bonne foi. To aligné yo. Nabengi ba combattant. Ba voté yo. Ba pesi yo mandat. Yo sikoyo. Pozo ngisele biso ascenseur. O bandi komo na mbongo. Bino bondimi makambo wana. Yeah! Bondimi yango. Yeah! Botombo na mabongo soki bondimi yango te. Yango naza koloba boye. Soki totolera ki biloko wana na 2018-2019 yambala o tokondimaka yango po ngai tango naza kosolola na ba député na biso bayebisinga boy secrétaire général ndenge toza liboso na yo moyen tosala mbeba ezate ngai na yebisi bango boy nasali bino confiance. Tokomona makamongo mukolo ya vote. Toyokani? Puisque banda lobi. Moyen ba pekisanga lisusu na loba ezate. Pe komaki ofongola monoko oza informateur. Oza informateur. Na uti kotika veste na nga informateur banda lobi na zongi na ndaku na nga IDPS awo. Est-ce que bino bondimi ngai lisusu? Bondimi ngai eh? Nazongi nanda kuna bisote. Po ekomaki olo baboye. Oh, vous êtes un officiel. Eh, ozana manda moko officiel. Tika nan makamuno ayi de personne. Namona ki veste ango ekomaki kilo. Nazongi sela ki veste wana. E pa tata moko nzamboka. Na ko remercie epona. Confiance asala ki na famille politique na biso ayi de personne. Bobete la tata moko nzima boko makasi. Bobeta maboko makasi pona tata mokonza ekol. Sikoyo ndenge na uza koyebisa bino boy. Bande ko ya MLC. Uza kona nangai? Vice candidat vice gouverneur na biso ye oy. De ko yele bobeta le maboko makasi. Mukolo ya vote. Toyoka na malamu. Mukolo ya vote, eh? Webi mukolo ya rentrée scolaire nenge zalakati. Papa kendeke na mwana tina classe, eza boete. Ngai moko na kozabana na ngami bale na kena bango, ti kuna na assemblée provinciale, naza kozela na yoka ekobi mandenge nini. Biso nyonso toko akompanye bango. Toyokani? Toyokani? Mukolo wana toko kende biso nyonso. Toza kozela bango. Toko kende kosala mobulu te. Mais toke tota la bana na biso ba kozwa ndenge tokani ngai na lobi teke mukolo wana toko sala makambo songolo pakala te na lobi na rentrée scolaire papa nyonso akompanya ka mwana na ye na classe eza boete o alak sayenze la kokende na nzela ya kosala nini kozonga na ndako eza boete soki sikoyo Gistin Kabu ya akompanye bana na ye asali mabe Asali mabe, pona yebi bakomeka ko balusango, o kabu ya lobi, ba menase batute. Ba depite nde bako vote. Biso nde to vota ki ba depite wana. Soki toza ko akompanye bango, soki ekipe nationale ebetaka, bakompanyaka yango te.
Soki biso siko to accompagné bango to sali mabe Bino ba juriste o boza sima est ce que mon peuple est boyi biloko wana Bino bo moko to bo kabu ya ibi makambo a droite oui ngana tanga droite natuni bino ba juriste boza na sima et c'est infraction ba professeur nyonso bovanda soki to accompagné bana na biso mabe zali est ce que bino mukolana bokolemba pona ko accompagné bango. Vous êtes d'accord que tu as accompagné Bangotina Nengepe, tu as accompagné Bango? Hein? Tu as gagné? Tu as gagné? Ce qui m'a pronommé Sili, tu es na Bango, Inde, Inde, tu es qui na siège à MLC, tu es si militant Mbote, tu es Kozonga, tu es chité à la maison mère. Tu as gagné? Tu as gagné? Comme Kolowana, tu as gagné le Bango, le Susuboy. Hein? Tu as gagné? Hein? Bobete la bango maboko makasi. Basa la bengote, basa la bengote. Yango na lobi, oyo azimbongo ya batu, azongisa. Azongisa mbongo ya batu. Toyokani? Toyokani? Bobete maboko makasi. Biso tozalaka pona échec te. Biso tozalaka pona victoire. Bozako yo kangai? Oui. Et royo bino nazana bino liboso a base mobimba yango. Soki oleki kaka boye, oh! Bo change numéro. Mais ngai numéro nanga ya banda opposition. Ezalaka kawana. Ezako ete? Oui. Ezako ete? Oui. Numéro ngo eleka kaka. Ezabo ngote? Oui. Bino pebo change bizalelite. Boto kwa kompanye bino tina suka. Hein? Mukolo wana to vandi na biso kaka boy. Tango baza ko vote biso to zawana. Olie biloko ya mbwa. Olie biloko ya mbwa. Bon. Bobeta maboko makasi pona bakandida na biso. Me makambo na bengele bino nano na lobi yango te. Toko solola walelo. Bokende kovanda na bino. Mais on kokosa conscience na yo. Toyokani? Pona nini na matisi yao? Nzambe asala ka makambo ngulu ngulu ndenge moko na biso bato te. Boyokaki bandeko na ngai. Oyo bavanda kana Lubumbashi balobi kabuya fingi bato. Mais nakozonga likambo wana lelo. Na kozonga ngo pona clarifier makambo ndenge zalaki. Tango biso tokendeki bango nyonso ba député bangoy. Tous les députés provinciaux a IDPS na ba mosaïque naye ba benga kingai. Balobi secrétaire général tozoya na Kinshasa po pesa biso toli na tolaksayo candidat gouverneur na biso. Kozako na ngai? Ngai na ebisaki bango ke musala nazana yango ya informateur nazana tante bango ba insisté balobi photo ya kaka ngana lobi boyakas tango baye na yambaka bango na ba 1h du matin tango bakoti na salle puisque baye bisabino vérité batu ba votaka ba gouverneur hein? Ezabiso batu alibanda te. Biso bato alibanda toko voter gouverneur tu ya IDPS mibale na mutu ya mosaïque moko banani bazalaki wana mutu ya IDPS ya liboso eza président fédéral Martin Kazembe ya mibale eza Jean de Dieu Molende bozango kangai ya misatu ezalaki actuel gouverneur Kiabule. Siko bango bazami sat ebonga ezali moko nani akovanda likolo wana ifo mutu mokote na yebisi bango nazolo ba sous contrôle ya honorable Michel Kabo na yebisi bango boy lokola bozami satu bobi malibanda bokende koyokana bokende koyokana wela biso mokonzi moko tango babimi bango misatu. Mutu ya IDPS moko aboyi ko voter mutu mususu ya IDPS. Poiske ngai
na kanisa ke ndenge bato ya DPS bazami balé ba kosala jio na bango ba komi na deux voix mutu mususu nani kiabula atira na voix moko c'est-à-dire akatani na ye mais biso parti na biso komo nango union pour la démocratie et le progrès social siko tango babimi mutu ya DPS aboyi ko voter mutu ya DPS mususu po bomona ki bato baza koloba o kabuya liye mbongo o kabuya saliboy mais il faut vérité ango boye ba yango lelo mutu ya DPS aboyi ko voter mutu ya DPS a voter kiabula kiabula komi na ba voix mibale mutu ya DPS a komi na voix moko na démocratie sikoyi nani a gagné élection wana non naza ko tuna bino nani a gagné élection wana. Et puis, Nazala Kinga Mokote, tout ma Kambouan. C'est-à-dire, Moutoui de Pes, n'a pas de pour Moutoui de Pes, il y a deux voix. Si vous avez ma belle à Kabouya, il y a Kimbongo et Utiwap. Honorable, est-ce que je mens ou je dis la vérité par rapport à ça? Le micro est là, honorable. La base a besoin de connaître aussi la vérité. Et sa vérité. Vous avez dit si koyo tango tokomi na place ya ba candidat vice-gouverneur nga sikoyo na monique candidat na biso puisqu'il faut tolo ba vérité ango candidat na biso ba gagner ye puisque mutu na biso ndali nga kya pesa voix na ye et pas candidat wana mais mutu na biso a ju voix na ye a pesa pas kya boule sikoyo na démocratie boye bisanga place wana formule na linga ko sala pour imposer notre propre candidat ngai mutu na voter te bango moko bayena makamu na bango tango ele kibongo na monique no ce qui to continuer kaka na nzela oyo il de pesa ko se retrouver te na bengi ba candidat vice gouverneur mibale na ebisi bango bino pebo kende ko yokana moko a désister en faveur ya moninga. Vous avez la nangai? Vous avez la nangai? Tango le kibongo, mi balé wanande bat bayaki kwe denga, on a sauvé image na biso ya IDPS. Puisque za makelelo bat baza kosa la libanda te ke o, biso baz to lobite, ba grand électeur nde batu, ba mis basim sa ki biso, touche wana. Tango, de candidat vice-gouverneur, ba yokanite, Nana lobi ah c'est une occasion pour moi na sauver image à IDPS. Ndé na yekozo vice na yekozo président fédéral oyo a échoué kindeko Kazembe Martin ndé na récupéré ye. Na katimba la moko na lobi bon. Comme ça yo ko ma candidat vice gouverneur normalement ya linyaza la wana te. To linga ki to continuer ka na mi balé wana et puis ce que to kende ke na mi balé wana. To zala ki na probabilité il y a eu des personnes qui ont été mis de mon côté dans le gouvernement de Villa Lumbashi. Et Rwanda a été commis à 3h du matin. Nde na yeko benga mi balé wana na yebisi bango boy. Bino mi balé ndenge boyo kanite. Na zozo wakaka ba oyo. Tawa na zozo wana, ezalaki procédure normale te. Na salaki yango, pona biso, to perdre te. Vous avez la nangai? Mais ma beka bouya sali ezalaki wap. Au lieu même de me remercier que vous avez sauvé l'image du parti, moukolo eza kolanda. Bakomi koloko tabi bembe partout. Pona kwa atake ngai. Ngai tango na fongoli munoko, o afingi bande konaye. Bino bosupo mona mutoyo, aboyi bande konaye. Naza kotu na mokili yango euti wap. Pour mettre fin à ça, bande konanga oyo ba comprena ki sacrifice oyo biso tozwa ki te. Pona komisa même ko sauve image wana. O bazaki na information te. Na koyebisa bango na poko alelo. Ba o nyonso oyo bazaki lesé na propos tenu ce jour-là. Balimbi sanga toza bande. Sikoyo,
Kantakanga Bayebi Angopien. Je présente des excuses même aux petits-enfants, même à mes subalternes. Mais je voulais d'abord vous faire voir comment est-ce que Toyoko comme en place one. Nous n'avons pas mérité même la place là. Et ça place au Tozwaki, na condition moko, oyo, et ça qui normal, hein, te. Mais je reviens encore que par rapport à Bao Nyon Soyo, ba comprenez qui gai malamu te, na ba propos yo, et les aki bango, na za ko présenter bango ba excuse, on tourne la page. Bao Nyon Soyo, ou ba tenaki ba propos Nyon Soyo Yamabe, à mon égard, na limbisi bango pe. On tourne la page puisque l'ennemi est à la porte, l'ennemi est en train d'exploiter nos faiblesses. Toyokani? Oui. Toyokani malam? Oui. Bobetela, notre candidat président de l'Assemblée provinciale, Yao Katanga, Maboko Makasi. D'abord, Ndenga Zali Ao, Ayelinga invitation, demande d'audience, Moussous. Yaba jeune Katangé. Balingi, ba peso micro loba. Balingi ba kutana nangai. Ebele bazo loba, soki yete, tolingai ko perdre makambo ebele. Me namoni yango, ekoma kineti mwa fond de commerce moko boy. O kabu ya fingi, o kabu ya lobi boy. Non. Soki ngai na loba, ngai na lobeli bande ko nangai. Me na mona ki batu nyonso baza kokota pour finir na lobaki me tanga na kobongisa na bande ko nanga na bino boko zalata na lobiso ki lokuta boke ne na renyo moko contre na boko mona ka batu moko ana bakubaluke la bino IDPS viva viva IDPS viva viva ayelinga demande d'audience mususu ya bande ko na biso baza na woka tanga ku na ebisa ki eke na lingi biloko wana te mais il a insisté na accordé les suspis na tuna keke makambo za ko senga oyo soki lisusu etamboli na ndenge batu na balingi e koma teke na lie mbongo mbongo ngona lia ka mikolo nyonso IDPS viva viva bande kongo banani basengi audience ndeko honorable en tout cas na lo bana swahili ha a interprète azawat bino nyonso abo ebi swahili te ha. Ah, yaka. Oh, di. Yo, matawan. Mais tozo, luka, ma campagne. Général, mina monecha. Nelo na yaki komona seche na la kisi eboui. Ke banduku yangu ya Sempia. Bandeko nangai ya Sempia. Donc, président na comité ke ya Sempia. Président national na comité ke ya Sempia. Banalomba audience. Banasema, il faut bakutane na secrétaire général. Banduki yake ya Sempi. Bandeko nae, président na vice-président ya Sempia, bayaki kosenga audience, bakutana na secrétaire général. Ndio ile mini monesha sesi ananyambia, ile mamambo akutana na makominote, ila leta maproblemu na wandia, ndio kazi yako. Ile mambo, kama kuna toka problemu, ndio kazi yako uchikie. Wabenye wanafaa nini, anechika ananyambia, Mita bapokelea a partir ya lundi. Baye koyebisangai ete na sengeli koyamba na bango. Na sima na ngomo konzalobi moyena yamba ba communauté sante ba probleme leke belé. Na suka na ngo na ebisaki esengela ki oyamba bango pe mokondi andimaki akoyamba bango lundi. Ngana merci. Boyoki yango. Bwembete la maboko makasi. Honorable Kende Govan. Mais tango batu baza kokosa bazo kasonite siko biso to sala ndenge nini nde yango depuis le 23 na signaki décision ou ya gestion ya ambition gestion wana na yoki bande o musiba lobi o batu baza ebele te. Nous sommes un grand parti politique. Bakoki ko traiter problème ya parti munene boyete et pas 3 ou 4 personnes. Yango nazwaki ba structure nyonso ya parti.
Nakosenga bandeko oyo baza nomena desiyan batelema. Batelema likolo baz bamona bango batelema. Bobetela bango maboko makasi. Sikoyo nenge bomoni bango wana. Soki bakofongola boutique ya vente ya baposte na Simbanzi Kita ou bien na Pascal na Ebite. Mais ce qui est plus important c'est quoi? Ce sont les membres du parti connus par tout le monde. Bino, nakati wana, toza na ba structure nyonso ya parti. Rôle na bango, eza ya ko examiner ba dossier nyonso. A partir ya lobby, na koza na bango, rencontre awa na siège. Bango nyonso, nakuta na bango, comme ya certains parmi eux qui travaillent. Nako yamba bango na ba 15 heures pour raison ezalate que non nazaki bloqué na musala bango eh lobby dimanche voilà lobby dimanche nakozala na bango na siège nakozana bango na kati à partir à ba 15 heures poto solola na bango toye ba comment est-ce que ba ko gérer commission wana. Pour la bande intérieur, bakozal en contact permanent avec le département de l'organisation. Ba fédéraux nyon so intérieur, ba sectionnaire, na kaisi bakozal en contact. Bon, disons sont les fédéraux baza ko chapoter ba province. Na kati ya commission oy, tozui ba structure nyon so ya parti. Même bato ba salela ki parti au musala. Il y a certains cadres, il y a des structures moko honoraires au basal soussouté, n'a récupéré bango. Les anciens ministres n'a récupéré bango. Les anciens députés, certains cadres du parti au basal et la parti au musala ont peut-être boye bakate. Mais biso bato akala toyibi bango. Bazana kati la commission wana. Bobete la bango maboko makasi. Mais nakobenga petit groupe bayao. Commission ango tozana coordonnateur ezali ndeko secrétaire général adjoint Tezo Kiansi Jean nakobenga ayao tozana coordonnateur adjoint ndeko Godefroid Chimanga nakobenga ayao. Tous en coordonnateur adjoint, Godefroid Chimanga pe aza secrétaire général adjoint. Tous en coordonnateur adjoint, Moussousou, Ndeko secrétaire général adjoint, Aselo Okito Wankoi Daniel. Tous en coordonnateur adjoint, Moussousou, secrétaire général adjoint, Bizibu Balola Deogracias. Tous en coordonnateur adjoint, Moussousou, secrétaire général adjoint Madame Boissien Biung Puma Gisèle. Tozana rapporteur ya commission Ndeko Mutombo Lukanda Gaston. Bolek Sabango Bamatao de Bolek Sabatunyon Swana Bamatao. Tozana secrétaire rapporteur adjoint Ndeko Amisi Makutano Adolphe. Tozana secrétaire rapporteur adjoint Ndeko Barut Limba ya Clément. Tozana chargé de finances Maman Abisso présidente ya Ligue des femmes Maman Christine Mansogne Massacre. Tozana chargé de finances, adjointe Moussousou, Madame Kanza Jassivi Irène, trésorière Nabiso. Nakosenga Bangoba Matao. Boya Boy. Moussousou Bazawa. Oui. Oui. Maman Télémata. Bakutano Charge. Bureau yangoyo.
Bozako landangai. Biro yangwana. Toza naba membre oba koza naba plenière. Tozana ndeko ababi fwanina babati Antoine. Nombawana bakotika la bisika na bango. Tozana madame Alamba Liwoza Feza Nathalie. Toza na ndeko Banza Mundongo Grégoire. Tozana madame Basunga Ngombo Berlin. Tozana madame Boyata Mokanju Rose. Tozana ndeko Jikoma Kitenge Jean-Pierre. Tozana ndeko Jiabanza Mwananene Martyr. Tozana ndeko Eboma Ablavi Michel. Tozana ndeko Emina Asuka José. Tozana ndeko Ilunga Muhemba Neville. Tozana ndeko Kabala Mwimba Claude, le président fédéral de Lukunga. Tozana ndeko Kabango Kanyinda Cédric. Tozana ndeko Kabemba Eyenga Judith. Tozana ndeko Kaboko Bwalia Lumenge Ezekiel. Tozana ndeko Kala Lachinyama Onesime Serge. Tozana ndeko Kalenga Kambelembele Adrien Simon. Tozana ndeko Kalindula Yalocha Djedone. Tozana ndeko Kalombo Jean-Pierre. Tozana ndeko Kanku Mulumba Félix. Tozana ndeko Kanyinda Mulamba François. Tozana ndeko Kapongo Munyoka Donatien. Tozana ndeko Karebwa Louis. Tozana ndeko Kasanda Kajesa Serkas. Tozana ndeko Kasanda Kashama Mathieu. Tozana ndeko Kasongo Mukuta Joseph, ancien ministre de l'Agriculture. Tozana ndeko Kasongo Chilongo Gladys. Tozana ndeko Kenda Bingu Mulangala Zakari. Tozana ndeko Kibaku Mbono Yeleza Jean-Claude. Tozana ndeko Konga Yomakoi Martin. Tozana ndeko Kutekema Mboma Patu. Tozana ndeko Leko Nanson Etalingate. Ngai na Koloba. Naebi Sakibino Toyoka na Malamu. Boyebi, il n'est pas donné à tout le monde de comprendre au même moment. Naebi Sakibino Boy. Tango Tozana mariage ya liboso oyo ya FCC cash na yebisa kabino c'est Kabila qui bloque tout avec sa famille politique ebele bandima kite li oyo likambo nini mususu boye banguna balingite Kabila banguna kina libala ya FCC cash tango tozo sala ba matine awa na bandae ko yebisa bino Kabila na batu na ye nde bazako bloke pona tata mokonza ekolo asala musala malamu te me lokola bazanga soni batinda ki batu na bango na ba meja o se Kabila ki block lelo Kabila atikela bino non d'ailleurs Kabila wa bandaki ko bloke tango tozana ye na coalition FCC cash na Kabila wazali banda za plus mauvais ke otozala ki na ye bozabola ndangai na ebisa kibino awa boye bango sauf ke ba changer ki méthode de fonctionnement na bango bande ko ndangai na ebisa kibino awa il y a deux semaines passées, trois semaines, Naebisa Kibino ke guerre au Bozali Komona, eza guerre ba imposé tata mokonza ekolo pona ba mbongo nyonso ya kobandozwa ekendekaka na bitumba wana asale la population ya loko mokote. Nasuka ba Naebisa Kibino ke Félix Tshisekedi oyo asali nini? Nengo naza ko Naebisa Kibino na poko alelo boyo. Ba scénario bomona ki
ndeko na biso asilika ki pona bakare minye na ye o na ebisa kibinoke Corneille Nanga ayaka kotala ngai ayebisa kingake naza frustré pona bakare minye na ngai boza ko landa ngai bato bato bayokela ngate mais naza ko expliquer bino na poko alelo boye bino bato boza na distraction ba infiltré bino ba kotseli bino bat na kati na bino discours e komikaka oh oh za manda asuka oh oh za manda asuka nana ebisi ke za manda asuka moi il me passe viva viva tala naza ko ebisa bino boye bona nangai il me passe viva Nazako no baboye. Ngai nayebi à quel moment oyo nalobaka. Nazako yeb, ce que je vous dis ici, nalobaka yango, ça mache le mont. Komo na nabino batu, ezandenge mokona we anzambete. Félix Tshisekedi est victime d'une injustice de la mauvaise foi. Vous avez un exemple? Na pesa kibino exemple oyo. Na lobaki boye. Yo, ozana mbongo. Ozana mwasi nona bana. Bana mi bale, baza kobela. Salaire nao, ezaka $1,000. O vivaka nao bien, na bana nao baza mbonne santé. Mais ceux qui bana mi bale, baza kobela. Malade oyo, baza ko soigne ango, ezako sila te. Train de vie na kati andako, eko sala nini, eko change. Lelo, malgré bonne volonté, na bonne foi, ya tata mokonzi à l'école. Là, je m'adresse à vous, les membres de mon parti, les membres de notre famille politique, Union pour la démocratie et le progrès social. Vous êtes très distraits. L'ennemi est en train de nous infiltrer pour nous affaiblir. Bana soki mi balé basa kobela, ozwaka salaire à $1,000. Moyen o mené vindengo menaka na bango tango bazan bonne santé ezate. C'est la même chose na situation tozana yango. Ndeko Tshisekedi mbongo nyonso ezako ya. Ezo kende kaka na makambo ko somba manduki pona ko sécuriser bandeko yo bazana est. D'abord pour votre information. Kabila ndenge na minito ndenge na zako emsa bino. Akimamboka abimana ye azaka tsuwa wate. Bon vérifier na DGM bon, atika ta trace mon côté. Abimana kobata ma puisque Gero ezako sale makuna, c'est lui qui est derrière. Vous avez na ngai? Ngai na yebaki yango. Siko ba to ba même semblant ba auto za na bango bazako sala. Oh non, ba jeune ya pepe na zako ebisa bino ke balobi vérité té. Ba yebi makambo ngo ndenge za ko sale ma. Toyokani malam. Kabila savait très bien que il va maintenant nous faire la guerre. Raison pour laquelle Kobimanaye a signalé la quitte que a se prononcé na immigration na biso Abimanaye na nenga ya kobatama. Vous avez la nangai? Oui. Yango sikoyo na zongeli place wana. Bino bato boza koloba o Félix Tshisekedi azo résoudre problème ba congolais te. Félix Tshisekedi a la bonne volonté de résoudre tous nos problèmes. Vous avez dit, mais guerre oyo batielie. Guerre wana o basala kasambla, o bunagana okipe. Tunaka yeke, yo zasen na likambwa bunagana wana. Oyebi yangote. Vous avez dit, basali nini? Nde esika na koyebi sa même bande kona biso mususu. Basali formule ya Afdel renové. Vous avez un nangai? Bazu étiquette batie nangawana. Yozala liboso. Ndenge batiaka Laurent Désiré Kabila. Mais le reste c'est Paul Kagame. Vous avez un nangai? Vous avez un nangai? Bino batu, boza ba mouré ya ba réseaux sociaux. Boye ba bien que réseaux sociaux lelo et yepona ko détruire ba Congolais na makambo ebele. Bolanda ki réseaux sociaux moko moko oyo. Bino nyonso awa ndenge na sana bino.
voyez binga très bien que nazamu to territoire ya miabi. Vous étiez chez moi na famille na ngai na village na ngai boyebi yango. D'abord, je ne suis pas l'aîné de la famille. Mais bon mona ki mercenaire moko ba recruter ye aya lobi ke o kabuya azangole mama na ye aya ki na zemi na Angola. Mais si j'étais l'aîné de la famille, les gens pouvaient croire à ça. Après quelques jours, balobi o kabuya tindi ba assassin ba ke ko boma mwana mwasi wana. Et puis si toi bimise ki biloko wana site ya ba Rwandais. Bozako la nangai siko yemo ko mercenaire o bazwaki loko la mona ke likambo e komi makasi po ba koma ko tinda ba message. Kabuya doit répondre de ses actes. Kabuya non, kabuya za la assassin te. Finga e na tongo, finga e na pokwa ako perdre loko moko te. Boye bango na pokwa ya lelo. Bat oyo baza ko bloqué poto avancer te. C'est toujours Kabila avec sa famille politique. Boza ko landa ngai? Tango tozalaki na bango esika moko, babande ko sala yango na mwa réserve. Siko ba monike Tshisekedi akomi ko marqué ba point, allez, ba télévision 23 na bango wana. Tango ba moni tolobi nono, c'est les Rwandais qui sont derrière ba lobiona nga yakao. Na makamu no ya Karim Minye ndengo za na kanda tokende kaka oza la liboso. Po mona kake baza ba civil ba inconscient ba yebi makambo a guerre tona po ba kende ko. Ba zong se la biso chef d'état major ya ba Rwandawa boye bango bien ke biso toza attaqué na ba Rwandais. Boza ko kangai? Ba tunyoso bo moni baza wana ce sont des étiquettes. Comme ces jours-là devant Pilate les scribes et les pharisiens ba parla qui même langage. Lelo tango za ko mona pe. Yo zo mona te ke parti eza kolala. Mais je me pose des questions, parti eza kolala à quel niveau? Avant to ke élection, eza ki même discours. To ke même ti na élection to bimi ba to liboso. Mo konz na biso a gagné élection, mais ba même si o ka ke makambo eza ke ndé bien te. Bon makambo ngo ba zo lo ke ke ndé bien, ya basi na bango na bana ou bien makambo nini? Il ne peut se vivre. Nyonso wana tango bazako sala biloko wana nazako mi rappeler na makambo oyo ba epsa kinga et pas ba président wana. Bozako yoka ngai biso toza la vigilant ba président fédéral nyonso ya République Mobimba. Il faut bon travailler ndenge to travailler. Il faut bon dénoncer place Nyonso Munguna Zali.